Mbote mbote bandeko batali Henriette Kilumbu Shembo TV na koti bokota bomi abonné soko mi abonné oyebisi nga nga pe nasali retour naye kolobela Boketshu wa yambo. Boketshu wa yambo omoni balobi tout se paye ici bas kolinga te eloko olingi basalela yo tosalela moninga. Boketshu wa yambo afingaka ba papa batu ba mama batu bana batu ti tokende ti epa president ya mboka ba musiciens ba pasteurs. Sikoyo lelo oyo pasi hein ndenge oye koloba bayebi soki mama moko mama 12 mama moko aza na bana 12 ans na Australie da nono afingi mama na yo hein oyoki ndenge eswaka hein yo ntango ofingaka wana oyokaka okasaka bato wana ofingelaka ba mama ya ba papa ya bana eswaka bango te eswaka bango pe oyoki ndenge eswaka bandeko Oyo olingi basalela yo to kolinga te kosalela moninga tout se paie ici bas obomi na mbeli bakobomo na mbeli bokesho ofingaki mama ya bato bakofinga yo pe mama na yo ofingi papa ya bato to bana bato bakofinga pe bana na yo oyoki boketshu esui yo sikoyo na nini mama 12 wana oyo afingi yo c'est ça bomoni omoni sikoyo mama oyo namoni ete esui yo makasi eseke mama na gagne bino eh po mama 12 wana olobi ke afingi yo mama na yo yo po olinga koloba mabe okoloba mabe mpo na yango kasi Loba kota yo pe na terrain yango epongo ye tango yo okokota ye pe mama 12 wana pe akoya azalaka na Australia oyoki ndenge esali yo pasi boketshu tika kofinga ba baba batu ba papa batu ti meme president ya mboka ofingaka boketshu eza bien te il faut ko changer namoni penza video esali yo pasi omoni pasi wana esali yo eh boketshu nde esalaka pe batu ofingaka ba papa ba mama mwana pe ayoki bafingi papa ne mama na ye esalaka pasi ale toleka boyoka ndenge boketshu azolela nde moto moko akomande so ayebisi ngai mwasi moko avandaka na australie abota soki bana 12 azofinga mama na ngai na respectaka bamama mingi na mpe moto so nalobi naloba boye nakoloba ya mabe nakosanza ya mabe mpe mokili eningani me so tovandi boye tozobundela politike.